Buzoba na biso elingi obanda, elingi obanda. Bonjour. Bonjour. Bonjour bandeko. Allez, tokei. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Ya solo. Évidemment. Alors, Bino mo botala. Leka tokende. Ah, Kongo na biso koma moto ate kolela sa benango twi osima paka na mbongo babendi one. Seigneur. God osumi lobaka to nzoloko. Eh, te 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 te. Petit Fally, comment on appelle les habitants qui habitent en France? Bordeaux, Lyon, Italie, Cameroun, Sénégal, Gabon. Hein? Nini? On fait comment? Côte d'Ivoire, Yaya. Eh yaya. Denazar. Et puis tout ça là quoi, avec Ceinture Rouge. Eh, te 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 te. Zobaga zoba. Eza grave. Leka tokende. Yoka eloko oyo. Ka frère, soki oza na ngonga te mpo na mwasi na yo, yebaki mobali mosusu azala na ngonga. Évidemment. Adam atikaki Eve pendant une minute, Satan amemi ye na restaurant, apele alesi ye mbuma. Telema na nini yango nayoki awa. Oh, bandele eloko wana. Adam atikaki Eve pendant une minute, Satan amemi ye na restaurant, apele alesi ye mbuma. Yaya. Échec. Kende. E na mwana mosusu ondima teke mopepe na ye soki abimisi bozokosela mikolo nzoka ya mwana wana. Yaya. Et puis bana oyo babimisaka bamipepe makasi bazalaka na nkombo ya bana mike te. Seigneur. Nde nini? Oyo kaka landu bokungu mwana 3 ans na nkombo. Nzambe limbisanga. Nga naza makambo naza na experience nango, naseki na nga moko. Leka tokende. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na Bosimba oyo. Seigneur. Opasoli yango. Oh, mais apanzi vi na ye. Eza vi na yo, bavi na bino napesi bino oyo opasoli ya yo nde. Seigneur, jusqu'à quand? Leka tokende. Ah, toi na ya Marie Misamu. Yes, ayo. Ah, toi na Pasteur Moïse Mbiye. Les œuvres de l'Éternel. Ya Mara koyema nzembo ya Pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye azoyema nzembo ya Marie Misamu. C'est bien, c'est bien. Allez, à vous le clavier, Pasteur Moïse Banda. Oyoki bino bobebisa banzembo nanga fort. Nini susu ya Osondola bino banzembo wana. Ah, kosundola te, pardon. Saison chez ezalaka mpe saison de pluie o. Tanga moi ebandaka mpe tanga butu ezali o. Ha, mwasi na mobali o likolo mpe. Ah, toyoki, toyoki, toyoki de à la réserve de l'Éternel. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. C'est Marie, ye mpe bwaka bombe. Ma raison de vivre est comme mieux. Seigneur. Yebisanga lelo ce qui te fait peur. Nabukango ekweya neti Jericho. Juste dans avec toi kaka idée moko eyelinga Ah, na ya mokwe. Marie. Seigneur, jusqu'à quand? Wana album ya couronne eh, pasta. Kaka ntango asimbi awa idée moko eyelinga na mokwe. Bakata te ya Marie. Seigneur. Badasi oyo. Kaka ntango. Ah. Ah. Makambo boye nde esala yanga émotion te yaya. Bato botécharge mbangu album ya couronne te. Tout le temps tu tournes. Ya mara bominga na yanga. Mais tourne la chance te. Eh, te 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 te. Tokei. Leka tokende. Na biso bamongo mama balobaka ete mobimisi mopepe soki oyoki soni te, yo mpe mobwaki soki koyoka no soni te. Telema na nini yango nayoki awa. Oh, bandele eloko wana. Yoka eloko oyo. Na biso bamongo mama balobaka ete mobimisi mopepe soki oyoki soni te, yo mpe mobwaki soki koyoka no soni te. Ke bana ba bêtises. Ye abimisi yango pum, biso toyoki soki nabwaka soi yo te, kobwaka soi te. Seigneur. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na Grand frère. Soko omoni omemi mwasi na bare. Oyoki batie nzembo moko boye azoyemba aokanga miso. Gifle. Nde nini? Aokanisa ex na ye. Je comprends pas. Obandeli eloko wana. Soko omoni omemi mwasi na bare. Oyoki batie nzembo moko boye azoyemba aokanga miso. Et après? Et après? Gifle aokanisa ex na ye. Sikoyo ya biso nini? Dans mon quartier, il y a une fille mince qui a essayé de tomber enceinte. Et puis son corps a crié kunkun, kunkun. Obandeli eloko wana. Dans mon quartier, il y a une fille mince qui a essayé de tomber enceinte. Et puis son corps a crié kunkun, kunkun. Seigneur. Espace insuffisant, espace insuffisant. Il ne faut pas exagérer. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Bakiti oyo mibale eza na nsima, bovandela yango à partir ya 0h45. Yaya. Mpe soki bovandi, botelema te. Soki botelemi, bovanda te. Seigneur. Soki bovandi, botelema lisusu. Yesu Jésus Christ de Nazareth. Confusion ekoti. Balo. Lo. Ko. Ko. So. So. Voilà. Bandela lo. Lo. Ko. Ko. So. So. Yango wana. Loba solo koso. Masoko. Makambo nini tomona na mboka oyo? Obandeli eloko wana. Papa Lacoste. Pape. Eh? Ya biboye nga na lobo masoko. Pesa biso video. Dans ce monde, tout le monde est mal intentionné. Kongo oyo e. Leka tokende. Zwa jus oyo, komela yango te. Seigneur. Eza na poison na kati, bali baempoisonne nga. Seigneur, jusqu'à quand? Ke obwaka yango kuna. God have mercy. Eza grave. Na école primaire, biso nyonso tozalaka mwindu. Mais lelo moto nyonso apona race na ye. Nini? Mosusu bakoma ba choco frappant, mosusu ba noir, mosusu ba pembe, mosusu ba teint clair. Chose grave, mosusu ba préféra bakoma mikuse. Sikoyo ya biso nini? Bon, toleki. Leka tokende. Sina botama mutetela na nga na rate bilenge kobotama muluba eza elengi. Naza ni contre ni pour, toke malemba. Nabosana kobendela. Yaya. Tokei. Nzambe osali mokili toboyi te ekosala biso shima de shima to mpe badibanga a Nzambe aza diable. Seigneur, jusqu'à quand? Tindelanga angeluka moko elanga pilipili na vide boro. Amen. Estame esengi deuxième vitesse. Fufu elekete classe na ntango. Mboka nini oyo? Oh no! Mbongo na ngai minerval, balambela ngai bafufu naliaka na ngai. Mais toza na chance te. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na Obengi la police, nga naza monganga natikaka maboma. Liboma ezalaka contagieuse, nga mpe na minute oyo esi nakomi liboma. Seigneur. Kongo oyo e. Bridi, soki ekomi liboma, okomi kotraite liboma, yo mpe okobila liboma, yo ozwa mwasi, bolonga bokengela bino. Seigneur. Oyo baza maboma. Seigneur, jusqu'à quand? Tala ndenge tozongi na ndako, oh tokoti na ndako, tala tokebeli. Mama alukela nga fulu, mwana azali koma sika. Oh napikaka yo fulu, yango mwana fulu oyo. Kanga mbanga na yo. Il faut mettre fin à ces désordres. Nzambe limbisanga. Toleki. Désolé pour la vérité. Grand frère, soko moni mwasi azobetela tolo na mwana na ye, o mwana na nga c'est ma vie. Mwana na ngai nde boye. Alors. Tikala koyeba ke papa mwana na deja sa kima. Bandela. Grand frère, soko moni mwasi azobetela tolo na mwana na ye, o mwana na nga c'est ma vie. Mwana na ngai nde boye. Tikala koyeba ke papa mwana na deja sa kima. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa Yambo, pardon pardon, makambo oyo ezo depasser biso. Fruit préféré na yo ezalaka nini? Bazoka shingom. Bazoka shingom eza fruit. Eya na sucre na monoko te. Neti ngai fruit préféré ngai eza bazoka shingom na français. Na lingala bazoka. Kanga mbanga na yo. Botama congolais oyo kalengi. Mboka oyo ndeko na ngai nazoloba awa oyo akoyoka nga soki ozwi chance ya kobima kende na yo okobela mutu pamba sa oyeba kisi likolo ya mboka oyo. Zala calme. Leka tokende. Ndeko omoni monoko ya mwana oyo eketa monoko ya mwana oyo eketa nde ekomi eketala eke mwana akomi ka eke air tout oye makambo oyo ndalo no asali asali nini? Toi tu ne dis rien de bon. Ekabebisi ndalo oyo monoko eketa nde akomolela nini? Ekabebisi ye monoko na ndenge nini? Ekati ye ekati ye elika nini? Ekelika nini? Signal c'est quoi là? Wana ozoloba nini? Ekelika yaya lika nini? Eke likasu eke na ndonga mboka eke na kati ya monoko eke mwana akomolela yaya e waka lokute. Pesa biso video. Dans ce monde, tout le monde est mal intentionné. C'est moi. Bonjour mon frère. Bonjour. Mais on veut te kobanga te. Oyaka pusa moke oui. Eza ba zone biloko eza. Bon. Si mwana kombo. Bon, comment ça fait-il na désert information etombola ba na chaîne ba chaîne nyonso. Désert. Avion oyo ezali toyaki na trois avions. Comment ça veut dire kobungisa deux avions na aéroport totikali kaka na avion moko tobanda opumbwani obe na butu. Nga naza ndoki. Obi les gens. Nga naza ndoki. So obuki vola pwana. Nga nayebi avion te, nga na voyage nakendaka bapoto na avion normal. Yaya. Lovumu, lovumu mensonge ya munene. Papa avion te, avion te. Ozela na lobash. Oyebi les gens. Les gens. Oyebi ete. Nayebi ete, nayebi ete. Ça va. Zone oyo bongo ezolekisa ngai. Bon zela, elengisa. Kindoki, ngai ngai ndoki. Elengisa. Ngai ndoki. Eh papa. Omoni soki moto ameli diamba trop mutu ekoma kosala bien te. Merci. Bambuma ya nzete soki ekwei ezalaka na problème te. Mais soki motu te oyo esimbi makasa na nzete na misisa ekwei, libala ya mabele na nzete ekufaka. Nini? Cela veut dire que oyo eyelaka mwasi ntango ekomelaka na libala ezalaka na problème te. Mais ya mobali so ekomi mwasi akobima mpe libala. Masesela na orgame. Mwasi ndoba mateya ekoti ye ata ndenge akotaki aza na eloko opesa ngai te bino mosali na Nzambe mbongo nionso nabulaki lobi nafuti yango baniongo ya bagene ya banzete makasi oyo esalaka mosala na ngai etambola mais lokola maloba na eteyi naza na eloko ya kopesa te apusani atuni ngai evangeliste oliaka mbanga Nini? Oh, bandela eloko wana. Mwasi ndoba mateya ekoti ye ata ndenge akotaki aza na eloko opesa ngai te bino mosali na Nzambe Mbongo nionso nabulaki lobi nafuti yango baniongo ya bagene ya banzete makasi oyo esalaka mosala na ngai etambola. Mais lokola maloba na eteyi naza na eloko ya kopesa te. Apusani atuni ngai evangeliste oliaka mbanga? Et après? Et après? Toka na ti namoni na porte mwana ya ndumba azobima na nzungu na trois morceaux ya mbanga na epinard. Alors? Yango wana. Ali mama na chauffeur evangeliste alia. Nga na mbanga ya oyo. Sila miboyi leki moyene lia. Eza te. Leka tokende. Kala toyebaka ba papa nde bazalaka na bana ebele. Mais ya mikolo oyo ekoma bana nde bakoma na ba papa ebele. Eh, mboka nini oyo? Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Kala toyebaka ba papa nde bazalaka na bana ebele. Mais ya mikolo oyo ekoma bana nde bakoma na ba papa ebele. Eh yaya. Ba mama il faut bo expliquer biso. Hein. Toi na ya Marie. Yes, ah, toi na Rebo Chulo. Rebo azoyemba nzemba ya Marie, ya Marie azoyemba nzemba Rebo Chulo. Ale Rebo, banda. Leka tokende. Nolie, papa kosala kati na bomoi na ngai. Papa batema bazalaki yo ntango yolakaki ngai ya mbongo papa olobaki kosala papa osambola lobo. Seigneur. Ale ya Marie Bada. Oya kobundela mobali tokomela poison etali ye etali nga te. Mama. Oya kobwaka libanda tokolongola kazemi etali ye etali nga te. Seigneur, jusqu'à quand? Oya kokende likolo bakokita na se etali nga te. Yaya kopanzaka makolo etali ye etali nga te. Seigneur. Le Congo est trop grand pour nous. Avant nasilisa. Mon vieux, moi 3 statuts par jour pour toyeba ke oza po enlèvement ko makasi. Évidemment. Yoka oh, je garde ma personnalité. Siko toyeba nde nini ke oza. Hmm? O moto abatami oyo aleki oyo na mayele. Ebongo sikoyo moto amonaki ye ntango ando obatama. Hey, yaya. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Tokosukisa na lisese mpo na kolakisa ingratitude ya bato mpe koloba boye. Mokolo moto aliaka mosuni, alukaka cure-dent mpo na alongola ba misuni etikalaka na minu. Oui, si. Kasi jour ya ndunda ekomaka lilemo esala mosala. Nde nini? Seigneur. Ingratitude. Ah, cameraman na ngai. Masesela na hors gamme. Nzambe apambola bino.